Bolanda maloba papa Mfumu a Nongo, papa Diangienda Kuntima. Oyo abengami ete mondimi ya Tata Simon Kimbangu. Tozali babengami na Nzambe. Soko Nzambe abengaka yo te mpo ate ozala mondimi ya Papa Simon Kimbangu, ezali pasi. Mpo ate obengama Kimbangiste ezali pasi. Mais ezali appel ya Nzambe. Moto nyonso tout oyo andimi solo solo nde alanda Tata Simon Kimbangu, ezali vocation. Ou bien tozali ba kimbangiste ya solo ou bien tozali ba kimbangiste ya lokuta. Kimbangiste ya solo ye nani? Oyo azali mwana na mibeko, oyo akoti na lingumba mpo ete abikisa molimo na ye. Wana nde ozali solo solo mondimi ya solo ya Tata Simon Kimbangu. Donc munkwikizya ludi nduna wakota na libunda Tata Simoni Kimbangu mulanda mana makavanga yani mulanda vangu likavanga yani edina lya mwana kwa mfumu Yesu Kristo vo jakala vangu limosi lya zona kana momo mavangu mankaka nkaka muntu agotola bokola kwa Nzambi mukoto na libunda Tata Simoni Kimbangu keleka bokola eludi yena kasi vo koto ko muna libunda Tata Simoni Kimbangu mpasu wabake ekungu kinimosia kinene ou bien ngatu pasi wa kituka représentant ou bien ngatu kituka pasteur ou bien kakina ko appelé Tata Nzambi ya keleka. D'ailleurs esika yonso tu yo ovandi ndenge tolobaka yango mundimi azali nani mwinda. Donc malamu yo ozali kimbangisi ezala mwinda, c'est-à-dire ezali appel ya Nzambe. Yango wana nde tokamati batisimo na biso na lingumba Tata Simon Kimbangu. Sepela na likambo wana pamba te lingumba na biso ezali lingumba ya suka. Bondimi yango te, tozali kotunga lingumba ya suka. Yango wana toujours nzinzani. Ah, papa mpe alekisi na nzinzani. Ah, nzinzani. Eh, me likambo ezali esika wana. Biso bato ya liboso tosali nzinzani te. Est-ce que bino bokanisi nzinzani yango ebimi na kimbangisme? Hein? Banani boyibi basalaki nzinzani? Ba Israël basalaki nzinzani? Elelo eyeye baninga bana biso bamemeli biso mokanda matata Nzambe babeninga ya jangenda kosalisaka nzinzani moyibi moyibi moyibi. Elelo baza kosala nzinzani baza kosala te ebongo tomenga bango banani. Donc nkaka na mivi bawo mwana ntekolo bango bango bazakumokalanga jangenda banasalisaka nzinzani muivi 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 ebo bango ntene kunzinzani sibatadila. Oh eka mono salisanga nzinzani muivi ebo mu bawo banani sito kubabokela bawo bankaka mwana ntekolo mwana ntekolo kamingena kena mifoti kana fulukina arte nécessaire na ndi amulina bubu tangu ye ba visi de voix c'est vrai nsamona bana batata ba mama batata pasteur ba mama batata sero ba mama batata longi ba mama yiba malamu ete mokumba mozali mwa yo po ate kotunga lingumba ya suka. Bondimi yango te kasi ezali ndenge wana. Na olobaki yango na mokolo ma mitano mokolo ma le 6 avril bamondele oyo bayaki awa na bato mwindo oyo minene minene tobengaka bato monene kasi bango balobi ete solo tosi totamboli surtout tata moko ye ayekoli mingi a décroché diplôme na ye ya docteur en théologie na Londres, ake na États-Unis ake kodécroché diplôme de docteur en philosophie kuna Amérique, akomi ajongi na Poto aye kodécroché diplôme na docteur en droit. C'est-à-dire nakanisi azali na badoctorat mitano kasi alobi na si namoni ete natamboli na kati na mokili mobimba. C'est-à-dire sikasika na si nandimi ete lingumba ya Tata Simon Kimbangu yango oyo ezali kotula kotia pardon manzaza, kotia plafond, kotia bafenêtre, kotia baporte, kotia bakaro na mabele, kobongisa ndako, kotia bameuble po ate biso tokoya kokota. Bamondele balobaki na nkamba awa ntango tozalaki kotonga ndako oyo nde rencontre ya mutu na nkolo Yesu ekozala wapi? Azali na libuma te. Ntango ajuri ya kumi mikanda na kati na mokili mobimba, nde rencontre na biso kozala na Nkamba isi. Me yo moto na otongi ndako oyo, me sepela mpona nini osali eloko oyo existe nano na monde. Donc soko balobi ete biso ya kotonga lingumba ya suka, ndima likambo wana. Diambu ditu tasala beto idiambu de luti tata Abraham ndibatanganga watunge fondation mfumu Yesu bukayiza ale tela basimbi baka yeba batuna tinenkana Nzambe ebubu ludi kondangwa ludi una ebo futi Nzambe ndo beti libunda tata mwanda tutunganga. Ntango tata Simon Kimbangu abandi mosala na ye awa, ndenge totangi yango na mikanda, bamundele bayaka kotala bino awa na Nkamba. Ntango azongela ya na Poto, ake koloba: "Ah, likambo moko ngai namoni na lingomba tata Simon Kimbangu. Biso bamundele tozali zoba, biso tomoni nde elimo sasa azali ndeke, kasi bakimbanguiste bamoni elimo sasa azali nani? Mutu messager na mfumu kakala kabubu mfumu Yesu weka muntu embele tata mwanda weka muntu tena kososa ngona libunda tata Simon Kimbangu il y a des raisons la mwini ne bantu bana lokole noti ndonga ya yingi kululwakila boko bakala ko mongona ya janvier. Eh bien, muntu muntu filile nkanda papa mono bantu kumi bakwiza yame ndio nangende mono bantu makumole ndio nangende mono bantu kingami kwe bakwiza kuko na ngenye yabra sosi tata mwanda. Lelo awa na kati na mokili tosi tolobi yango tata Abraham atongi ngumba tata Nzambe, bapetro na bayohana batongi ngumba ya Nkolo Yesu. Sikasikawa ndenge balobaki ete akozala na bino bokoyiba ye te, kasi yo bino boyibi ye mosantu, boyibi ye, boyibi ye, boyibi ye. Bongo soko boyibi eli mosantu, donc sikasikawa nde yo opesamani mokumba otonga lingumba wana ndenge nini? Na ntango oyo tomonaki ete ale leta abandi kopesa biso nzela mpo te tobondela libanda, tobanda kobondela na biso esika biso ezali. Bandeko na biso bakatolike tozala kokende na bandako ya Nzambe na bango, babiso ni tokei na bandako na bango. Kasi mokolo wana ekokaki, bango balobi: "Bino boye kobumba nawa, bino boye kobumba nawa, bokolandaka Simon Kimbangu. Ale bana lelo liste fulani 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 bima." Babimisi biso na libanda, babengani biso. Oki ntina biso nde toza kotonga lingumba esuka. Soko biso moko tobimaki nde sika toko tokompe mingi, ale tokende lisusu na ndako ya bamope te, tokende lisusu na ndako bamisoni te, babengani biso te. Nde soko tokendaki kosala lingumba nde tobebi, tokomema milimo wana wapi? Kasi ndenge babengani biso, banda ntango wana tolongi yango wana, tokokenda kaka liboso, kozonga nsima te. Wana ntina tozali kotonga lingumba ya suka. Bosi bomoni, bosi boyibi sikasika awa. Yango wana lingumba na biso ezali pasi. Moto nyonso tu abengami kimbanguiste, tokenda kotunga paradis terrestre oyo mboka wana ebusanaka, ezalaka kokana lisusu te. Totangi kaka paradis terrestre, kasi mboka yango ezalaki wapi? Oyo ezalaki kaka na mabele. Ça veut dire ngai nalingi ndenge tata alingi, ndenge Nzambe mpe alingi. Bolingo wana soki tozongili yango, en tout cas paradis terrestre tokomona yango na miso ya kokufa te. Bokotala kaka bato minene minene oyo tokokaka sango na kati na mokili, bakokumi na biso awa na kati na ndako malamu, nde baya kolala na ndako na bango, bazwa eloko pamba te. Na mwa ndako oyo botongelaki ngai na 1960, oyo tosali agrandissement 1971, eh bien yango wana te bakonzi wana baya kolala. Seno basengaki ete biso kokokana tokimi na biso, bato bayibi te, tokei na biso na Nkamba pamba te bato ebele bamondele oyo bayaki awa lobi balekaka na bango na monkoto te. Balobi ete biso tokei na Nkamba pamba te kuna bakoyamba biso, masa bakosala makaba kuna. Bato ya monene wana bomoni yango lokola bato oyo te, bato minene bakosela bango kopesa batitre na bango, balingi te. Kasi na ngai balobi oyo batitre na bango. Donc bato nyonso bakoyawa, ekopesaka esengo mingi soko ndako na yo ozali na bavisiteur. Ezebekana kiesike kingi vonzwako bato bakozatala. Bubu wundiki bantu bawotero ku Yerusalemu bakwiza ana bizidi baleka nganda ubye baleka muzo emuzo yako kitumi buruza kwa kono kondimba kubo kali yatanga rapport ya kula ya tukoratira tibene tuka mama mabobo ba chef de collectivité a mbongo zetu wonse na kunkamba bubu nkamba kono kotumwa nga bubu wonse bubu betala tuka kemezi katuzele aka kodo mbongo zena nga kunkamba kasi mfumu mosi wa dekiuvu ndo akatuma pangi mbwine uti mbwine mambo ngalutata kasi ndanga na furukene lukana ngido beno lebesi ya beto besi katoliki eh embongo za papa kasi kwenda aka ndo kwenda kwenda wayina kwa kona exebe mukoko oh kiadi ebo monka moko wena ah kokatuka zayi ewona mana kwenda kuna mamana kule kisanga ngara kiti keso mana ndo jabe kikale keso iko bota tunga mbebe ko tufute tunga nsiye tume tufute tunga kadi tuka mungonda ya novembre ndonga yi selo akapa kukunkamba batuka muza ya mvimba lwaka ya mungonda janvier ndonga yi ni selo lwaka ya kunkamba mu février et mu mars tuka le 15 jusqu'à le 25 mbasi lutare bato ke tiboba ya la munza na kasema plus de 300 blancs batuka munza ya mvimba kwa bakuize ku Yerusalemu donc yo na ngai moto otungi ndako oyo malamu nde ozala fier mais totunga bandako ebele awa mpona bapaya totunga bandako ebele mpona bapaya soko bandako etungaki awa nde tofungoli nzela basala nzela soko boye te ekosalaka mpasi pamba te mokolo na mokolo awa na nkamba batati kinuke mpasi lomona nzela bo nzoto etungi ale nzela betu bona lubukina sadi banzenza balutambula ku Yerusalemu kizema kutimbosela basila kadi batoka kwa ndanda na bravo kuiza bakili kake camion be bakafuatili kodim kunkamba go kaleka ko sasa kumputuka tuki kasuraka kuzileka kunkamba ukasabaka kwa kusikira kukene ni satwe ale pipa ina pe mazu le baka tuki tuki idi adilo batata iba mama lokala ku Yerusalemu vraiment bele bakozunga kalusisa ngene kate bira baba difatikala toujours propre yamene kame batu bawozono meso makumene tutunga na wede anaka tutungile toko ah bona mpati zili aho orke bamane yokuzela ke tangu batu bana tiwa tisemba ngana linga oya na beka tubandu lakini vile mwayete yangwana na yakite yangwana ngana jui kubikisa mate ah akumi na rezo kwa mate biso tobongisa kite yangwana tobongisa batata na bamama tobongisa sinon tika te tata nzambe na nkolo yesu elimo santu nzambe abatela kona abatela angola abatela mokili mobimba abatela mboka oyo ebiso na kisasa na mokili mobimba nzambe asi akanisini nde malamu nde tomema sango na kati na mokili mobimba bino bokokenda ba mosika kasi malamu nde tomibongisa soko tomibongisi te toza na niongo mbasiki nanga butu yulwa isi eka ngai wili kimbangisi kile kama kimbangisi eka vuvu ah eh bauta sa sibongi tangu netumu yango wana bamama na batata naza lisusu na likambo mosusu te tika te tata nzambe na mokolo mwa liboso oyo nzambe apambola biso tobimi awa tokoki kosukola papa kulutu papa mfuamba kofungola bino ndako pamba te nga nazali kokende alors ya kofungola bino ndako pa te bokota bozwa nguya na makasi oyo tokosala na mombu mosika toyokani sino yango wana kaka nazalaki na ngai nakomi na tata mwana mpe lusa Kimbanguisme oye! Nkamba oye! Tolandi te tolandi te. Papa Mfumu Longo, papa Diangienda Kuntima azalaki très clair. Alobi na lingala.